Tomoni papa leki na ngambu na Stade de Mars. Papa leki! Ah, père Malka, père aleke ba Malka, yeli topesela nde lelo idéologie ya tout le Stade de Martyrs ya Fally Ipupa. Fally asalaka makambo te mpo na kinganda asalaki, ozo comprendre? Nayebi te so comprendre nyonso wana. Po Fally amema bato poto, amema bango bakei mpena nde concert, ozo comprendre? Mowei na cercueil ameli champagne. Première fois namona mu na kati ya cercueil ya feti. Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. Moi aussi ça va par la grâce de Dieu. Toza mpenza kota Stade de Martyr, bino mo bomona yango déjà, toujours pour la promotion ya double Stade de Martyr avec Fally Ipupa, 48 heures, 2 jours avec Fally. Eh, namoni papa leki na ngambu na Stade de Martyr. Papa leki! Ah, père Malka, père aleke ba Malka, yeli topesela nde lelo idéologie ya tout le Stade de Martyr ya Fally Ipupa. J'espère que bomona déjà tokatisa, akokatisa déjà macadam. Ye nde invité na nga lelo, tozopesela nde makambo toujours par rapport à actualité ya Fally Ipupa, kaka nde ezala toujours. Ah, père abaleki ya bamalka, c'est bien, eza koyinda lelo, hein. Oh, totiki bala poto, totiki bino te, yo mopanzi na biso ti bata Kinshasa, bala Kin, bakinoise tout, bakinois et tout, toza na liboso Stade de Martyr. Père Baleki. Ah, Père Aleki. Sera moto nana la star. Ah, boni bébé. Nayebisa yo santé disque d'or. Outi na kosala nini okatisi tomoni oka bomba moko. Nga deja nauti otika bilamba na nga, nabimi kaka boye nasomba nde profit. Okangi na place na. Nakangi na place. Nayebisa yo donc. Nasepeli komona oboni santé. Nayebisa yo santé formule seti disque d'or. Oh, tika boye. La guide. Donc makambo to etonda, makambo to kitoko. Donc ozomonaka ba pleine forme. Voilà. Nasepeli. Une seule date à ne pas manquer, à ne pas rater. Mpona biso bato ya Kinshasa, mpona biso bana Kin, le 10, le 11 août 2024 na nzunga monene ya nzunga bafamille, nzungu national, la guidée, double Stade de Martyr avec Fally Ipupa, 2 jours, 48 heures, abeza 48 heures ya fête oyo biso ba warrior fo tosepela na papu, 2 jours na Fally Ipupa na Stade de Martyr. Père aleki ya bamalka, c'est un plaisir ya omona vraiment, nasepeli koleka lisusu na Catalogue Plus na chaîne ya maana. Nga kuna nazwi bino brusquement, nga nauti nanga nga nauti obongisela basere lokwa balorette compresseur baplace bave nanga bacyprien nzola leli mpe na ngai, donc bongisaka déjà, donc bato poto bakoya blaki te. Nga kuna da nazwi place, nabimika bona suma mwa baspaghetti. Bakola 2 jours. Blaki te. Seigneur, nayebi te, avant tokota na makambo na biso ya Stade de Martyr oyo tobeta masolo lelo, nayebi te idée ya kombo ya père aleke bamalka, parce que baartiste baza tellement ebele, moto tanga bakombo na bango eza te, mais ozwi kaka kota père aleke bamalka, nayebi te oza leki ya Fally? Nayebisa yo. Leki ya mama Nana Ketchup Bafana, nayebi te. Petit frère propre ya ve na biso. Aleka yaya laki te, donc oyebi mpe aleka bamalka euta nalanda émission Grand Pote Fally Ipupa, nde alobaka ke bawarrior baza famille na ye. Siko nga mpe spectacle moto ya mayele na boule na famille mona moto aka na poste na ye, papa leki azalaka mama kulutu so ndeni, so nga nabulaka te ti bacourage na bakasukasu naka nango esengaka fo père aleka bamalka yango mwana bima père aleka bazenfant ti lelo. Nayebisa yo bave mpena bandimanga mpe balinganga maboko polele ntango omona considération na Fally Ipupa na bawarrior tout babengako de partout dans le monde. Nayebisa yo nanga moko elekelaka ngai ya babolingo nazwaka na monde ya kiwarrior oyo, fanatisme te, tobengaka mpe idolâtrie te, mais na famille na biso ya te, famille nga moko nabotama makila moko, c'est ofanda mpena boye na famille ya nga, obenga moto akabila ta 20 $ oyo. Sika pardon, mais namonaki warrior oyo, namonaka yango ofanda mpena boye, père aleki short wana enzulukia fo eya. Donc nayebi biso bayambanga motema moko de elekelaka na ngai, mambo oyo ezalaka na kiwarrior. D'accord. Bon, blague te. C'est ça. Kaska Sereka Poison, notre partenaire officiel, Yalana Bodiba Télévision. Le 6 juillet na Lyon, bana tout à Paris, ya France, Belgique, tozala wana. Vicky Jenny Mokonza Lyon, biso pe tokozala wana le 6 juillet na Lyon et pour le 13 na Bordeaux. Biso kota Kinshasa koto tobandi déjà promotion. Biso bana Kinshasa tobandi déjà kolobela mpo na double stade de Martyr ya Fally Ipupa, une seule date à ne pas manquer, à ne pas rater, le 10, le 11 août 2024 na stade de Martyr. Kela baleki ya bamalka. Nayebisa yo. Nayebi te, ntongo omona Fally, baréalisation na ye azosala ya badate to azopesa ye to azokokisa, commentaire nini okosala yango mpona Fally? Bon, nayebisa yo, Fally Ipupa aza, nakoloba nini, aza donc fruit ya détermination, fruit ya confiance en soi, donc bafruit ya biloko moko bongo na bafruit ya discipline. Ozo comprendre, Fally mpena alingaka musique na ye. Po Fally asalaka makambo te mpo na kinganda asalaki. Ozo comprendre, nayebi te so comprendre nyonso wana. Po Fally amema bato poto, amema bango, bakei mpena nde concert te. Bandeko na bacongolais, boyoka lisolo oyo te, boyoka kaka na matoi te, boya bovivre po bino nde bokepanza sango nde Yesu alobaka. Parce que tokomona bato misusu, omona amonaki Fally amema bango avec beat na vike, asalaka makambo kaka mpona Fally. Concernant Fally, aliaka nkombo ya Fally. Okomona ye mpe kaka amemi bato moko boye, bakesala na bango 2, 3 jours na basala bato. Mpona nini oluka kolanda Fally, tandis que ce Fally asalaka makambo avec beat? Sa omemi poto, ayebike namemi moto poto, akende kovivre na quartier na ye, ye nde moto akopanza sango. Soki oyebisa ngai, ozomona ti tolobaki baFally bo baza bafruit ya détermination, ya confiance en soi na ya badiscipline ya makambo ebele. Yango ozomona lelo baréalisation oyo. Talaka Fally komo opesa na mowei na kati ya cercueil. Ozokamba mowei na cercueil, ameli champagne. Première fois namona mu na kati ya cercueil ya feti. Père na biso Lwambo Makiadi Franco, père azwi disque d'or posthume. Ozo comprendre, arevango de vivant na ye, ntango alala azwango te. Atala kaka boye, Nzambe alalaka te, abimisela bango avatar ya musique. Moto amaîtrisa quatre éléments, ozo comprendre. Nayebisa yo, avatar ya musique yaya père na biso Franco Lwambo ye wana. Nayebi biso, père afete, akosakana te. Première fois toyoka mpona disque d'or wana azwaki, mpona ye baza auteur compositeur na Lady D. Ozo comprendre, babino boyembaka banzembo ya bato bavie, bolobaka nga na yeyembaka madilo ya danger, opesa ye esengo na kati ya cercueil. Donc nyonso ka Fally asalaka, balandaka ye. Nyonso va asalaka, balandaka ye. Boye mo oyebi te, toza na yo awa, même sikuku basa baartiste yango bayebi ke te mobali na nga walanda mpena mobala mwasa moninga. Nayebisa yo. Na kati te, babike double stade de Martyr eza déjà avant goût mpona stade de France. Donc biso tobanda déjà awa. Nazoyebisa yo, misi balianga baboye, ezaka barépétition. Ozo comprendre, Fally aolakisaka bolingo moko boye na bandeko ya balion Bordeaux, barate yango na Paris. Abi te, biso toza eloko moko. Nazaka Fally ya Paris te, naza ya bino mpe ya Lyon, ya Bordeaux. Lobi nango oyoka mpe Nantes ekobima kebo, oyoka mpe Dijon asanzi mpe mwa Zénith to Arena moko boye. Nyonso wana ezaka barépétition, tozala bomoko, tokutana biso tout na stade de France. Ozo comprendre stratégie. Mpe date mosusu ebimi le 21, le 21. Na Italie. Aye capitalité. Depuis musique ebanda ya Congo, artiste moko te abeta kuna na Italie, mais Fally aza kobeta kuna. Mpe na capitalité, faut préciser, po capitale ta mo capitale nde nsima ya base omonaka bato bazalaka po capitale, parce que wana eza province na Milan. Donc omonaka eFally makambo komosala ekomo na musique ya Congo, place azalaka ye moko komobanga na imagina te. Musique ya Congo ye moko, donc na ye moko baimagina te e makambo ya boye kokóma na kati ya musique na ye. Ozo comprendre, est ngana tondimaka formule 7 ezwa badisque d'or, tondimaka ke album Erumba ezwa disque d'or te. Album Erumba nanu toyoka bachef d'œuvre na mboka oyo, nasali nyonso nga mobali eyembama, eyoka bachef d'œuvre, mais esengaka meideya na basela mo me biso elengi. Yango nazoyebisa basere, yango nazoyebisa basere, omeka Nzambe ya prophète Kingando, omeka Nzambe ya pasteur Kingando, ya komeka mpe Nzambe ya frère Fally. Meka Nzambe ya frère Fally oyo obalaka te. Nzambe ya frère Fally abengi so na deux croisades de prière, 2 jours, le 10, le 11 août. Nayebisa yo, omeka banzambe ya bato ebele, omeka Nzambe ya frère Fally, obalaka te. Libala yango je moko ya Canada kolokotoa, je moko Afrique du Sud, ya Cape Town. Oreva na vie na ye, omatela bangoma bangengenge, omata baluzizila mobali mwa Chypre. Ntango ayebi biso bata Chypre bakozala omona bafasi ayalaka ya solo mapeka te. Omona na babiso na bamibale oyo tokelela, mwana moko aselemba alelisaka yo, mwana moko aselemba alelisaka yo ya bumbu. Yaka awa, ozwa sere moko ya lion. Abonne massivement, leli bakoseka. Meka Nzambe afali aya. Abonne massivement, Nana Boduga Télévision, like, commenter, partager. Esala biso vraiment plaisir po bino boza na besoin bozwa ngai, bokomela nga sur +243 81 00 27 431, +243 81 00 27 431. Eyi kolelisi ngai. Donc awa mabala ekopesama na concert afali, mabala ekufi. Mama na nga, nayebisa yo, awa eza sikoyo yo mo souci na yo ezali Fally Femme baforme cette journée ye moko unique. Baforme 7 eza album oyo Honore Rumba. Ozo comprendre, ezomérite barespect ebele. Donc ezosala mpena journée nango, topesi mpena badroit chemin, batokos banini, topesi bango le 10. Formule 7 wana aposa mpena journée ye moko aréfléchir. Ozo comprendre, baformule 7 eza na bafacette ya bolingo. Donc mambuto bolingo evandi na kati ya formule 7. Donc basere oyo baza bablessé de guerre côté bolingo, boya mpena le 11. Nayebisa yo, Fally kopesa biso babilenge, ya kosala biso baplaisir mpona oyebi biso blaki te. Le 10 na le 11 oyo, mamba kitoko ezali. Retournement ezalaka le 29 octobre, est-ce eza retournement? En tout cas, mais bato mpe bazosenga vraiment côté sécurité, baassurer bango koza sécurité, parce que tomonaki l'autre fois, yobikani bakosi ya Fally makambo. Te, bakosa makambo fort. Lelo mpe tomona mpe bato yango mpe te, mais ya trop tosenga vraiment sécurité. Yango biso kaka mikolo ya père na biso Chaka Congo, mpe en son âme, abunda mpona makambo ya le 29 oyo bakoselaka biso. Oyo oyebi, père aya mpena babitema biloko baloba oyo lukuta. Yo oyebi, tomona ngo avant concert, tomona bato basala, bakende, bafuti bakulu na mbongo, bafilme bango maraparent, bobomba bana bino. Yo monango te, sere nango amuta media, tomona babuzoba mwa bongo. Bazala sur sécurité, donc eza mpena 100% tour. Mwa dégâts moke nde ezalaka te, po wana ezalaka étouffement, tolekaka sikoyo ebele. Yo yebi ke bakangaka baporte, bandeko misusu te bokota te. Ozo comprendre, tour oyo nayebisa yo, donc ya koprofite na sola parfum. Donc nayebi biso sécurité pene kozala donc au top quoi, au top. Na profite napesa maître nanga moko na stade, maître Danger, ombre de la mort. Donc na profite napesi ye basalutation esika aye, maître Danger, ombre de la mort. Donc nayebi biso sécurité mpena se olala pomi, lala mpena, bato baya, baya tosepela. Eloko nini na stade de Martyr oyo te koleka Fally Ipupa, et puis double stade de Martyr oyo kani te ezobetama à la route, eloko nini osengela Fally abakisa na double stade de Martyr oyo? Ah bon, ndeti eloko osenga na Fally, boyebi ke le 29 toyoka babilenge oyo mpe nayoka te na vie na nga. So oyo etungu eza eloko ekobakisa kaka oyo naosenga, nayebisi yo ti le 11 ka batikela en formule 7, eloko kaka yango wana kobakisa, mpo nyonso ezala kitoko. Ozo comprendre, nyonso pene ezala kitoko. Donc elateli makambo to eyembeli ambiance, namona bato balela nzele moko aya na mwana pena boye, Fally ati associe na ngai, nayebi so sere nga bwaka mwana bule nunu, bato bayebele no. Mwana oyo, mwana vraiment. Nayebisa ye, donc bilenge ezali awa le 10 na le 11. Oyo akorater, sere nayebisa yo, vine mobimba oyo akorater, nayebi so vine mobimba ozalaka motu moko araisonnaka trop. Morate to bato nobetelo masolo moko, omonaka ye na rater vie nanga mobimba. Babilenge oyo nandimi te nanga kokipanga, bazoloba wana meka Nzambe afali te. Sere na ngai, okenda bajo moko ameli so bamai, ameli so bamai ya mungwa, aloba kosukola na kalamu 3 heures. Awa sikoyo mama osukola na kalamu 3 heures eza te. Bomisaka ya peri kabelo defa te ya sere na bino mwa ya balabala, bendaka ya kitoko, ozwa ve moko ya lion, ozwa ve moko ya lion, ozwa ve moko auti Canada, mpo nazoyebi biso blague te, bapaye koyawa. Voilà, c'est ça, délégation combien? Bon, blague te, sensibilisation. Pour mobiliser bato basa. Na niveau ya Ngola, lobi kuna nazwi bapele, nayebisa yo. CG Gilles Mundeke na président Moussa Kiyaya. Glad te bayebisi ngai, donc Angola eza bouge, mutu tu kuna azoloba kaka ke mo bana ko ya classe babonaka batanga babi na kati ya classe le 10 na le 11 août. Voilà. Ozo comprendre, blague te, bato bakoya pena. Donc nayebi so makambo eza awa, ti toinsiste ke makambo eza, makambo eza. Mais mosusu babiki oyo totiki kota poto, tozongeli Stade de Martyr oyo bato ya Lyon bakomolela. Bana Lyon deja kuna, nayebi so Lyon e mama na ngai soki nteni mokonzi ya Lyon, donc akobetela yo, akoyebi soki Lyon babie deja kuna makambo sala ndenge babodo kuna ku babie ezwi bakao. Donc nakoboyi nde bacongolais baza agité, biso meme tolakisa bino baarena yango bokomi siko presse. Kinshasa yango arena te, awa Fally azongo répétition, tobanda orépété lundi au vendredi, nde tosala yango na Gramali ekoma abo awa Fally abeta concert. Concert se Fally ata concert ye $50, mais ata yo moko eza na eloko ya sika komeka yango, bato baya batonda ebele boye, tokweyisi yango asalaka bien, tokototola yango. Ok, voilà. Oleke bamalka, nayebi te ntango omona Afali, otalaki na dimension nini, na grandeur nini, ntango omona Afali? Te, oyebi siko nayebi soki na Fally nando ozoyeka artiste congolais, mais nakoma siko kozwa ye, donc nakoma omonaka ndenge wana baJay-Z na baBeyoncé. Fally aza congolais. Kasi te, siko makoma osala elongolanga complexe ya baJay-Z na baBeyoncé à travers Fally, bonga mpe nango banga baaméricain na lolenga bango, mais nayebi so Fally alongolanga force etisanga baaméricain biloko te. Tosonga mwasi bakomona lelo, tolobela yango déjà, mais nasoki occasion natuna yango lelo, parce que tomonaki mpe ya récemment awa Davido kutu asenga Fally featuring. Asengi featuring. Oui, asenga yango depuis 2021. Kala. Tala déjà Fally yo répondre lelo na 2021. So bino kozwaka na bino Fally wa manteka ba Davido wana, bango nyonso omonaka wana na couloir akobunzama. En plus abakisaki chez Fally kupa na koapprendre na kozwa ebele chez Fally. Nakozwa mambo ebele, bakozwa bafana congolais, bakozwa basere bacongolais nyonso, kaka na Fally eza avantageuse te. Azwa basere. Eza makasi bocomprendre biso kaka kosala balabala nsima na biso kuna. Nzungu national. Nzungu baleke babanka abi Nzungu national, Davido akoapprendre makambo ebele ya musique, ozo comprendre, donc akoprendre makambo ebele. Kobeta na Fally featuring eza lokola olokoti diamant, ozo comprendre, baartiste oyo tu bayebi boye mo omona Fally aza riche. Sikoyo napesa oka indice, tala bapetits wana tu basala basuccès na bafrance, ya rêve na bango eyalaka nini? Kosala featuring na nani? Omona kaka po bayaka na stratégie na rêve mpe na rêve kopesa na Fally, olempela biso ve bolandaka badisque nde bazwaka, bayebi ke wana mbiaka basingle de platine na biso tozwaka na joy, aza nde nango ebele te lokola biso, mais aza makambo ma bayebi te. Koyebana na Afrique, soki oyebaka na Afrique, minute oyo osalaka no basuccès no kuna, ozwaka no basinga oyo ozalaka congolais, mobetaka na Spagne. Soki olingi oyebana na Afrique, afo obeta featuring na Fally. Wana eza mpena logique, sans fanatisme, ozo comprendre, wana pene ekendaka bongo. Bongo Mati Kopora, omoni mpe clip na bango nde? Suka na réalisation, mutu na asali réalisation wana pena amérité bafleur ebele, osentir clip ezoloba na maloba eyeba clip oyo elengi. Azobata mingi te, message ni fort, oh là là, okomprendre biso koza libanda, bato baleka o Congo, mboka elengi Kinshasa, tolinga yango kaka bongo. Message nini okolase? Ntango bakoya le 10 na le 11 août, nde bamona bilenge ezalaka. Ozonga te, boni biso komesala mboka na biso kaka bongo. Message nini okolancer na bawarrior de partout dans le monde oyo bazolanda biso na moment oyo? Message nini okoyebisa bango mpona double Stade de Martyr ya Fally Ipupa? Bon, ndeti na profite na passe na message na biso bawarrior ya Congo, warrior ya Bandundu, Kasai. Nakati yo te, parce que nga naza mwa makoto bangala babongo wana, parce que bamama leki na biso bakoto bambandaka kuna, bokatola banoki bakutu babengi nana toza koya mpona Fally Efanjo, mwana biso. Nayebisa yo. Fally emetina bato kuna. Oza beni, soki bamare wana bayebi ke kona te. Nana. Leo tokoya biso mpe toloba mpo na Fally na oyo yamba bino babengaki nga vraiment tozoya mpona concert. Donc nayebisa yo ndeti biso bawarrior, mpo basanganaka na bawarrior na kandakanda presque Safu. Juste okita mpe na base. Betiki ndobika wana kaka soki oye wana, donc omona biso chaque dimanche na 12 naye biso bapréparation toza nango. Donc blague te, yango mona osenga basoutien na bawarrior ya diaspora, baoyo mpena balingaka mpena bawarrior na motema moko. Talaka, yebi ya promotion esenga fo tokende ti babakongo wana. Tikuna nasololaki na bawarrior ya Matadi, oyiki bawazela kaka tosala mwa carnaval moko double stade, oreprendre ofala koza na batan wana, tokendaka tina Matadi, carnaval ewosuka na Kinshasa na biso. Toke bapeti na ye, bambila, basoda na ye, tokoluka tokomisela ye ngo, comprendre ya tosangaka basoutien bawarrior motema pete pene yango eza nango obligatoire te po tosala yango déjà. Oyebi tosala bamarche de soutien ya Triple Arena, tosengaka te. So moi toleli mpena ndongo ya boye, tobeti ntango seke toya nango besoin mpo nde nzungu oyo, c'est pas du gâteau. Esenga tokota koyo, tolamusa bawarrior oyo baaka bawarrior ya palin alela tsombongo ya fort, magangaka fort na veni aka warrior. Topese conseil, toyebiseke teke vrai warrior fo monanaka mpe na baévénement artiste. Donc toyekota kuna ntina baBrazzaville, soki kaka Nzambe apesi makoki, donc tokende kuna, bawarrior ya Brazzaville wazela biso. Tous les warriors mpena, conscience na biso ezala ya kotelema. Double stade de Martyr, topona biso distraction. Oyoki nga na fingi oyo na fingi, toyebi babandango depuis 2006, echanger rien. Tozalaka na badisque d'or, biso kaka moto obetaka basala minene. Donc bafinga, basala oyo balingi basala, etali biso te. Biso focus silence. Le 6 toza na Lyon, le 6 juillet, le 13 toza na Bordeaux, le 10 na le 11 août biso tout tosangani, toye ekutana na nzungu ya bolingo. Eyebi ke nga double stade de Martyr a Fally comme sufi ya makasi, tokoma fier. Apres ye papa olobaki toza na période ya fier. Stade de Martyr tokomisi fier makasi. Omona brake te, moto akokufa. Toye nano tozwi 5 kora oyo tokozwa ngo, biso toyaka en tête partout na 5 catégorie. So tozwa ngo, tobesi na double stade na biso bamort. Gouvernement ebongisa mbongo. Azopesa. Gouvernement ebongisa mbongo kokunda bato na batension. Tala nde biso ebele badevoir Fally azotika, badéfi Fally azopesa bato, bapiège. Neti nabongisela bato baolobaki oyo eza concert ya repêchage, toyebisa bango eza boye: Fally asalaka mambo, abanda nano makambo alolanda bave, abanda mambo tu bave basala, alongolanga baa na Duke Eiffel ntina Bercy, alongoli baParis La Défense Arena na baOvo Arena, ekomi lokola bachallenge ya Fally. Oyo eza Fally ata makolo na mesa, motu moko mpaka ebeta kuna, nalongoli biloko ya Fally asalaki. Parce que badouble stade oyo mpe eza ya bongo, eza bachallenge na azotika. Fally asalaka oyo babalanda. Asalaka oyo babalandaka, yango moto tobandi na double stade. Mais nga sikoyo naomona double stade oyo totikaka bango balanda, mais oyo eza piège. Esenge bacongolais toconseille baninga basala te, oyo eza piège. Te, moko alobaki bana mai toya tobeta eloko oyo. Kasi bobeta ya moko moko, bien sûr, ya mibale. Fally abanda, so abandi apo bango bayolanda. Mais kasi kolanda, bakolanda eza piège te. Bacarrière ebale, yo moko moto bacarrière ya bato etikali awa ya yo moko osali na analyse wana te ke bacarrière ya bato ebele batia wanga moto na tembe, batia batembe na bakinshasa, bacarrière na bango etikali awa. Azongisaki mo mopanzi. Te, bacarrière etikalaki awa te, se tomoni baalbum ebimi te. Ntango ozomona bacarrière etikalaki awa, ozocomprendre te. Baartiste oyo babetaki etikali. Te, bacarrière etikalaki awa ebele, etikalaki kolaka no banungunungu ta réseau. Donc so olanda na liste moko omona jo azalaki boye te, banda bete na stade akomi ya kiti makasi. Donc au contraire, fallait matisa. Vraiment eza kiti. Olandeli yango te, oyosala na liste wana su après 2025 na otuna yo na oyebi so nayebisaki yo nini na 2024 ke jo wana tika carrière wana na stade na rappeler yo babimisa baalbum mosusu ebeti sukia na rappeler. Ezaka sur le marché. Sonanga moko yango mobangela Fally. Ezovimba. Nako mobangela Fally. Moïse ezomelaka nyonso, ezomela ebi te. Formule eloko nini ekolongola formule 7 na minso? Mais Fally alongolaka ye moko, alongolaka Fally, aka Fally. Donc topesa temps, toyebi kaka alongola yango. Soki album urbaine eyoya, seke album urbaine eyo alongola, mais kolongola yango te epusanaka boye, album urbaine mpaka susu place po Fally alongwaka te, atiaka kaka boye aye. Donc ye moko suka aye. Voilà. Merci beaucoup, nous sommes presque arrivés à la fin. Toza vraiment temps mingi te. Oyo tozali ka message fort ya koloba, ya kopesa ba fanatique tout ya Fally, ba warrior de partout oyo balingaka la bonne musique, oyo balingaka Fally Ipupa. Tozalaki na père ya baleka ba Malka, topeseli na ye kanda ezalaka toujours quelques mots à dire mpo na Fally. Avant nde naposo nini opesa bambote, ndenge naloba boye. Eloko nini Fally asala, eloko nini osenga Fally asala na stade, na double stade de Martyr? Yango nayebisi yo ti le 11 abetela biso wa formule 7. Ngai eloko na osengaka yango bona, eloko mosusu osenga ata para le 11 formule 7 ebeta mpona honneur ya rumba Congo, po yango wana nde certifie rumba Congo de mérite. Oyopesa respect moko boye, eza soirée moko boye mpena ozo comprendre. Nayebi te so nasengi mabe. Toujours na double stade de Martyr, Fally abakisa nini na double stade de Martyr? Na double stade de Martyr. Abakisa nini? Eloko olongola eza te. Eloko olongola ozala mpe ta ya obakisa, ya obakisa. Fo ayema mérite deux fois le 11. Le 11. So olinga yango mingi, sata mwa akapela mwa nzembo afali olinga mingi. Nzembo afali nga alingaka mingi, nga alingaka mingi nzembo oyo nini, nalingaka Alliance na Je t'aime, mpona maladi na nga babengi bamédecin, place wana nde compliqué nga, bakala engolo babengi bebe elengolo po badécrypte malaise yango, ata moko te azogeri nga à part yo. Nakomi nonde na mai ya miso se mpona kolelaka yo. Yo nde moto ozalaka sangwa diplôme na matoi na nga finaliste, opréféré yo okoma sanga liwa pape na matoi ya bakatholike. Tala siko degré ya falaka philosophe, pardon, mwa mobali oyo bo profondeur wana oyoki yango te. Yo nde moto ozalaki sango ya diplôme na matoi na nga finaliste, opréféré okoma sanga liwa ya pape na matoi ya bakatholike. Osoki jonglage. Yo ok, pesa ba dédicace po. Bambote na ngai, nazongi lisusu na mafe na nga Bogar Cyprien Nzozo, Cyprien Nzozo, Viki Njeni mokonzi ya Lion septième royaume, Bech Kabuya le Parisien de luxe, papa Louis Van Dom bi mystique. Namoni mama bongo Alain Kelo complet, David Kodoma le manager cercle du mois na beau marché, Frank Makaya Segesege le douanier, le manager Bishop Paris direct de Madieka, mais Nilmar Gogou le manager de Paris, Paris direct Madieka, manager Gogou na pêche bambote depuis Brazzaville, Gistimi correct, mama Nono Mushinga, Masema Mayasi la légitime ya papa Jasi Mayasi disqualifié, alonga motema patron, Masema Mayasi la légitime asalaka mambo kitoko ndeti elongi moto elongi ndenge aka pembe bongo. Masema Mayasi makambo kitoko alongo. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Tope rubrique na biso, ba warrior balobi nini wa tozalaki na père baleki ya ba Malka. Atopesela mpona Fally Ipupa, promotion toujours tosala mpona Fally ya double stade de Martyr. Donc bosabonner massivement, liker, commenter, partager et ça la biso vraiment plaisir à trop. Là je dis merci à toi Kaska Sereka Poison, notre partenaire officiel. Vicky Jenny Mokonza Lyon, gagné bango. Rodrigue Matin de le prix Nobel de la joie. Donc, vous s'abonner massivement sur Nana Bodouga Télévision. Retrouvez-nous à la prochaine. Bye.